Il y a beaucoup qui n'arrêtent pas de m'insulter sur les réseaux sociaux. Comme Mukala Ferre. Ah. Comme l'affaire. Je suis pas un Mukala parce que là, je suis produit comme artiste. Donc, on a signé contrat et je suis payé. Na grand, na peu petit, na danger, mais na peu et na pe le premier te, mais na pe l'échec te. Po faire na ba petit ebele. Totali na génération na biso. Mukolo Ferre. Après Ferre eza Fally. Fally aza petit ya Ferre te, mais Ferre est plus âgé que Fally Ipupa. Fally aza petit ya Ferre, na ndeni Aigle aza petit ya Ferre. A petit ya Ferre te, mais Ferre est plus âgé que Fally. Nga nakokota na buzoba o nga na fanatique ya Ferre te. Nga na fanatique ya Ferre te. Nga na fan ya Ferre te. Eza na bafan na basupporter. So nga naza supporter ya Ferre. To kuna mingi ba fanatique ya Fally. Ata alobi so otie mia soso na maloipa kitoko yala popo, basepeli. Me nga so le padre bisinga yebi ke boye boye mpe nango ba avt esimba te. Biso moto eza te, esprit na biso fo tofinga bato te. Kofinga ya nango eloba nango Fally Ipupa. Les insultes sur les réseaux, c'est pour les faibles, mais quand wana kaka nde yango efingaka, soki banani bafaible. Nakozala na conflit na Fally nde nini? Makambo Fally aosalanga na nasali yango. Un vrai warrior, ata niveau Fally Ipupa, kocalculer Prince yango la te, mponga nde nabona kumisa Messi. So na odiscute makambo Messi, okoti Trésor Mputu nyonso ya omonteke bebe bebi. Mais débat, mais Trésor Mputu mpe aza danger mpo na biso bacongolais. Aza meilleur joueur oyo azwa mpe babiloko ebele mpo na biso. Mais nde tosoma mambo Messi, obandeli nga mbala moko, omoni tour na Messi, donc débat ebebi. Siko ngai le osangisanga na Fally. Moi-même, l'artiste, je reconnais que ce que Fally a fait. Siko naa na tante na vanda nafingaka Fally mpo ekende ngaka Bercy mwana ya palin. Mais ye nalinga olande te, mpo kaka biamba ngengeri na sikoyo ya Paris esali diamba Paris ngulu, donc. Donc Bercy mpenza vrai diamber banini. Wana mokoso ya tungulaka Bercy mwana ye nakolanda te, toswanaka naye na baréseaux sociaux. Je sais ce qu'il est et il sait ce que je suis, parce que lenga naza musicien na Maison Mère. Ferre Gola na Fally Ipupa bamusicien ya Kofi, nga mpe musicien Wera na okóma Golo ndeni. Oso otali mpe mingimingi baware na bagolo eza kaka barévolte ya Wenge. Bato mo banda olinga JB na Wera, balembi yango. Tokota délire ya lelo, mpo so otali bien mpe bawarrior na bagolo bayaka bana ba 2000 ans. Siko nga mwana ba 1980 kinganti nalandaka fanatique ya Ferre na Fally na age oyo te. Vincent nakoboya invitation ya festival te, aza na ye ya Mai Kalambai kuta kei tozela soki aye te nde tolobelango. Mais aza quand même parmi invité, akozala to? Na liste ekuta nde ye nde moto ya liboso. Ah bon? Na liste longola le padre, mpo le padre aza artiste organisateur. Ekomba Vincent ya moto ya liboso te. Fidèles abonnés, bonjour et bienvenue dans votre émission D'ici et d'ailleurs. Aujourd'hui, pour le compte de l'émission D'ici et d'ailleurs, nous avons porté notre choix sur la personne de Prince d'Angola, un grand artiste oyo bino nyonso boyebi déjà, parce que tant autant déjà kombo ya Prince d'Angola, plusieurs baza déjà ko se retrouver. Alors lelo elongo na artiste na biso Prince d'Angola, tokosola vraiment na mozindo na makambo oyo ezali kosalema actuellement na mboka na biso, surtout na monde ya musique, mpe tokolobela festival ya Ferre Gola oyo abongisi bongo na mokolo ya le 3 et le 4 août. Alors là déjà, je salue notre artiste Prince d'Angola. Bonjour papa. Bonjour, bonjour maman. Boni? Oui, santé bien na bino mpe? Ah, par la grâce de Dieu. Ok, donc bafidèle abonné ya chaîne na biso La Passion TV baza kolanda bino na moment oyo. Bien que na présenté déjà bino, nalingi lisusu bose présenter liboso ya public ezali kotala bino. Toza na orchestre mbima na groupe oyo nazala nango na travail na bango, Manji Dance. Et toza na espace La Marielle, mare na biso moko quoi, couleur d'origine. Toza wana totravaille mikolo, siège eza wana. So oyeka na Bandalo wana, okuta biso wana kaka. So okiti na Mola, oza wana, okuta biso. Toza wana espace La Marielle, toza wana chaque lundi, mercredi et vendredi. Tozotravaille kaka mpona préparation ya Festigola, le seul événement oyo toza nango tozela. Donc yango wana na. Nabengaki yo tozala tolobela yango mwa moke kwa. Bonga pena nalingaka mingimingi émission internet mpenza mpenza te. Mais bon, lokola esengi topesela, fo topesela. Ok, merci vraiment mpona confiance. Ndenge bino moko bolandi, Prince d'Angola alobi tozolobela masolo ya Festigola. Mais avant tolobela masolo ya Festigola, tokolinga bobetela biso mwa parcours na bino musical depuis bobanda kino lelo, mwa moke kaka. Bon, biso na banani? Donc yo tobakaka yo, ok. Nga, parcours musical na nga, Prince d'Angola, nga nabeta na nga ni na fumba muzika oyo madeso muzika. Nga na ndosala musique na nga na Angola, ti nasali test pa Viensoni, nakoti Maison Mère le mpe nalongwe Maison Mère, namosala makambo na nga ti lelo. Donc nga, parcours na nga eza kaka na ndoyemba na communion d'enfants na église na The Way, nakomoyemba na Ebenem oyo 12 apôtres, église oyo mama na nga aza diaconesse. Après yango nakomosala musique oyo bino bobenga ya mokili, mais biso nyonso tosalaka ya mokili. Après yango nasali test na nga na Maison Mère vers 2005. Ba 2016 15 naye kolongwa Maison Mère, nabandi carrière na nga. Olongwa Maison Mère, obandi carrière na yo na 2000, 2016. Voilà. Donc papa apesi yo bénédiction, kende. Wana palin, wana palin, wana kutu. Donc biso oza bana oyo tolongwa pene na mapamboli. Ah, donc papa pena tiki na nzela, yo mpe kende esala mpe ya yo ndako, créer famille. Tala, wana nalongwa Maison Mère, mais nalisa bavoyage ebele batianga na kati. Nake Guinée deux fois, nake Côte d'Ivoire, concert Angola. Donc tala kaka. Est ce que bino nyonso oyo bolongwa Maison Mère, na liste ya bavoyage mpe okenda, tozaka yo moko? Non, wana nga nayebi te, mais nga mpenza babengaka ke. Ezala na bavoyage, okutana mpe na baninga te mosusu bolongwa, bokutani? Te, nga nakutana motu te, mais nga na part na nga mpena ve moko azalaka d'Angola, oza wapi? Appel moko spécial kaka mpona d'Angola. Président, aza na nga na palin. Bon, date boye oza na programme bi te, vele oya nango te. Bon, tinda passeport so nayebi ya bongo, nayebi ke je akotisa kombo. Wana mpena palais. Palais vraiment, yango wana Maison Mère. Kati. Ok, sikoyo tolobela sikoyo masolo ya Festigola. Ntango ozoki invitation wana epai ya Ferre, esalaki no ndenge nini? Ah, d'abord, je remercie l'artiste Prince Ferre Gola et les organisateurs de m'avoir choisi parmi les artistes qui vont prester. Avec plein des artistes qu'il y a dans ce pays, mais ils ont quand même pensé à moi. Vraiment, il n'y a pas plus que merci. Vraiment, je ne dirais que merci. Voilà. Il y a beaucoup qui n'arrêtent pas de m'insulter sur les réseaux sociaux. Comme nous, qu'à l'affaire. Comme nous, l'affaire. Voilà, maintenant, ça paye, hein. Donc du monde là, la ozofuta. Non, je suis pas un Moukala parce que là, je suis produit comme artiste. Donc, on a signé contrat et je suis payé. Donc, on a foutu mbongo pour a participer. Mais oui, il aurait dû aussi m'appeler comme petit na été R, mon d'Angola, mata podium. Mais il a bon, quand même vraiment. Voilà, il m'a honoré. Il a vu que non, c'est un artiste, il a son groupe à lui. Il fait ses œuvres, il est quand même parmi les artistes oyo mpe babinisaka. Et puis na grand te, na mpe petit te, na danger te, mais na mpe na mpe le premier te, mais na mpe l'échec te. Le padre ayebi valeur, ayebi ke te, faut zala. Petit te, question ya boulot mpe nani po Ferre wana bapetit ebele, le padre ape na bapetit ebele ebele, bapetit neti toza ebele. So tobi tozala bapetit na baage, malgré biso ya mise tolingaka te to babenga biso bapetit, mais so totali na génération na biso, mokolo Ferre, après Ferre eza Fally, so après Fally obanda okita. Donc Ferre, Fally na âge to na? Na âge, mokolo tolobela mvula. Donc Ferre wana bapetit ebele, so eza mpona bapire petit. Ah, donc Fally aza petit ya Ferre? Non, aza petit na ye te, mais Ferre, zela, Fally aza petit ya Ferre te, mais Ferre est plus âgé que Fally Ipupa. Mais kasi aza petit na ye? Non, Fally aza jamais petit ya Ferre, mais Ferre est plus âgé que Fally Ipupa. Ah, donc wana nini tolobi quand même? Te, nga na expliquer kaka, Fally aza petit ya Ferre na ndeni aigle aza petit ya Ferre, aza petit ya Ferre te, mais Ferre est plus âgé que Fally. Siko ndenge ozobela Fally makasi boye, donc oboyi mpana na bake Fally aza petit ya Ferre, mais bataki na komi mpona makambo ya Fally wana. Siko nga nakokota na buzoba oyo, nga na fanatique ya Ferre te, nga naza pure petit ya Ferre. Te, pure petit mpe ya Ferre te. Oza siko nani? Nga na fanatique ya Ferre te. Nga na fan ya Ferre te. Siko nga na nani? Oza nani siko? Donc ngai mpa Ferre naza lokola même na football tomonaka eza na bafan na basupporter. So nga naza supporter ya Ferre, donc so likambo mabe namoni pa le Padre, na kooloba. Mais fanatique akokoka te mpo afan. So kuna mingi baa bafanatique afali. Donc ata alobi so otie mia soso na maloipa kitoko yala popo, basepeli. Mais nga so le Padre bisinga yebi ke boye boye mpe nango ba avt esimba te. Na Didas Arena babenga yo, tika passeport. Nasi vie te, tokutana kaka kuna na ndoso badémarche nga moko. Mpona boyi le Padre amemanga na poto. Na bulo kuna ozwa 12 na makambo. Sikoyo ye moko yebi ke oyo grand esprit. So sikoyo banyama bamoni nga ke Ferre amemi nga na poto, ekomeli bango nzembo. Alors ecréer mpe, mais sikoyo biso na ndenge kinoko na Wenge tokendaka nango bongo. Donc voilà, sans polémique. Mais sikoyo omoni mpe ke Arena abengi nga, ye moko yebi ke petiana biso mosusu eza te esprit na biso, faut tofinga bato te. Kofinga nango eloba nango Fally Ipupa: "Les insultes sur les réseaux, c'est pour les faibles." Mais quand wana kaka nde yango efingaka, sikoyo banani bafaible? Bango kuna bakoloba bolamu te, biso oloba mpe bolamu. Nde sikoyo olobi boye, parce que la plupart des personnes bakanisaka ke boza na baconflit na Fally, parce que yo oza Naoza nana na conflit na Fally nde nini? Makambo Fally aosalanga na nasala yango te. Basala guerre na moto bozane boza na ye niveau moko égal. Tobeta championnat moko te, ngai na Fally toza baadversaire nde. Sikoyo yo, sikoyo ngai lingo lase message moko bawario po oyebisa bango. Naza na ntina kozala bien, naza na ntina kozala bien na bawario te. Oh là là. Naza nde bien, nazala bien na artiste Fally. Bawario te, donc bacontinue kaka bainsulte. Bafinga na bango, bango ya ndenge na bango. Ya ndenge bawario bafingaka bato. Bon, bawario nyonso te, mpo bavrai wario nde babenga Fally numéro 1. Fally Ipupa aleki bato nyonso, banda bebe Chanda ti na Wendo. Sikoyo oya okalkule nga omo te, bongo tianga niveau moko na Fally. Un vrai warrior ata niveau Fally Ipupa kocalcule Prince Nangola te, mponga nde nabo nakomisa Messi. So na odiscute ma Messi, okoti Trésor Mputu nyonso ya omo teke bebe bebi. Mais débat, mais Trésor Mputu mpe aza danger mpo na biso bacongolais, aza meilleur joueur oyo azwa mpe babiloko ebele mpo na biso. Mais nde tosoma ba Messi, ebandeli nga mbala moko, omoni tour na Messi do débat ebebi. Siko ngai le osangisanga na Fally, moi-même l'artiste, je reconnais que ce que Fally a fait, je n'ai même pas encore osé. Sikoyo na bando osala bongo. Oza quand même na mwa ligne na mpo koma mpe kaka lokola Fally. Te, soki toza na leka oyo bango baosala yango, toyiba mayele na bango. Sikoyo naa na tante navanda nafingaka Fally mpo ekende ngai, mpo Ferre alinga ngai, eza faut nafinga Fally te. Faut nasala nde kaka musique ya bien, naza oyo naza. Bango faut bafingaka bango ndenge na bango. Les insultes vraiment totikeli bino, biso awa boulot. Ok, sikoyo toki toyeba mwa moke relation ya yo na Bercy na miniti eza ndenge. Wana petit na ngai apale aza na ye moko, soki ameli kaka diamba nde omoni ando omela diamba ngenge. Sikoyo ande akomela ya poto ya mongulu na Rizla heure moko kwiti. Kwiti nde mpesa ye. Différent, mais Bercy mwana ya palais, mais ye nalinga olande te, mpo kaka diamba ngenge na sikoyo ya Paris esali diamba Paris ngulu donc. Donc Bercy mpenza vrai diambere banini. Wana mokoso ya tungulaka Bercy mwana ya Simon wana ya palin, ye nakolanda te, toswanaka nde na baréseaux sociaux. Je sais ce qu'il est et il sait ce que je suis, mais lui il fait eloba ye moko, ye aza warrior, so nga nazala gaulois te, parce que le nga naza musicien na Maison Mère, Ferre Gola na Fally Ipupa, bamusicien ya Kofi, nga mpe musicien Wera, na okóma gaulois ndeni? Imania akóma moto ya Renaissance te, na Imania bokomisaka moto ya Fibo ndeni? Faut totikela nouvelle génération balanda bango, bamoni ke te. Poso otali mpe mingimingi bawara na bagolo, eza kaka barévolte ya Wenge. Bato mo banda olinga JB na Wera, balembi yango, tokota délire lelo. Mpo so otali bien mpe bawarrior na bagolo bayaka bana ba 2000 ans. Siko nga mwana ba 1980 kingandi, nalandaka fanatique ya Ferre na Fally na age oyo, mwana ya Wenge. Donc c'est de comprendre bien, hein, malgré badiamba ya Bercy nde. Badiamba te. Yango esalaka efingaka no. Wana mama na animateur, eza kaka so asangisi nde. Asangisa banwa bongo, yango sikoyo nde esalaka. So ameli nango te. Azane mutu, donc malgré babadiamba neke. Kasi. Banoir ezala diamba te, ba banoir. Kasi malgré banoir na ye, kasi wana aza ne vrai mutu. Donc relation eza na Bercy. Bercy ya mwana ya palin, abimisa mpe nzembo moko, je soutien na osala challenge. Omoi siko biso nde tosolaka kuna, siko mpo baloba boye babangaka. Po bakobengana yo, koya susu te, kata kata zoba. Kuna wapi? Kuna wapi? Kuna na église nani wana, pasteur nani wana? Pasteur nani lisusu? Nani kuna na so okiti boye na veni wana, côté mur moko kaka mutuka otangela mpe na koma veni na pasteur yango asala. Mutuka moko etutaki ndako moko na église nani? Nayeba te, papa. Ah, eza na expliquer koma pasteur yango ya na suka kuna, soki omeki kaka koloba bolamu ya bato mosika. Église balingi te baloba bolamu ya baninga. Empire, kombo ya église yango. Ah, kombo nanga Empire. Ah, makambo eza ya yinda, namoni. Empire Bakuba, eza église ya Pepe Kale, okanisi. Ok, alors Prince Dabola, siko toyoki ke Werrason aboyi na invitation yango ya festival. Ah, ok, mais te, Vincent nakoboya invitation ya festival te, aza na ye ya Mai Kalambai kuta akei bongo aboya invitation. Ok, est ce que là sur car ozala ya Mai Kalambai? Oui. Ah, Vincent aza na bajeune bien, Vincent aboya nete invitation ya martyr ya festival oyoki tomoni. Toyoki kasi aboyi na ye, aboyi na ye, ekende na ye. Eza nango biyokayoka, tozela soki aye te nde tolobelango. Mais aza quand même parmi invité, akozala to? Na liste kutu nde ye nde moto ya liboso. Ah bon? Eh, sakanaka na liste, longola le padre, mpo le padre aza artiste organisateur. Ekombo Vincent ya moto ya liboso te, kombo ya Werrason moto ya liboso. Ye moto ana katikati ya fiche, biso to batie biso mipanzi. Sikoyo boya boye so invitation yango asali mabe? Ayebi biso bongo. Ele toyoki te, papa. Biyokayoka nde sikoyo folu komona. Ah. Donc tozela, totala. Soki aye te, après tokoyeba mpona nini ayaki te, voilà. Ah, d'accord. C'est est-ce que Robin Mondimu mpe aza parmi bainvité? Parce que nayebi te, toyeba te, maosa liste. Encourager le padre. Encourager le padre quand même. Ah, tant mieux pour ça. Vraiment, mon frère, merci pour Nayango. Soki ozala, je sais que c'est un bosseur, il va quand même bien prester. Ah. Soki ozala, tant mieux. Sikonani bajaka Ferre aza trop loko lelo, Ferre organiser festival, toyoki bafrançais bakoya, baartiste internationaux bakozala vraiment ebele. Sikoyo okoloba nini na ka wana? Yo sikoyo nayebi te artiste nini yango oyo oyebi ya international oyo abengaka Ferre eloko. Non, bajaka Ferre. Te, artiste nini international oyo oyebi ajijaka Ferre aza loko na monoko ne moko? Artiste wana alobi ke ngai naza international, Ferre azala loko, artiste nini? Non, mpe baartiste même ka bafanatique. Bongo naosoma masolo bafanatique, biso deja wana bafanatique, nga sikoyo nazala supporter. Sikoyo d'après yo, aza loko to aza loko te? Mpona swana nasola mpo bafanatiques yango mpe so olandeli bien, bato ataku muzulu kuna te, omemanga na kanga te. Sikoyo toyoka to bavi na yo, yo oza parmi bainvité wana. Sikoyo na art oyo Ferre asali ya koorganiser festival oyo, ndenge bajaka azalaka loko, yo oza pour yango to contre yango? Yango kati toyeba. We, Ferre Gola azalaka loko, Ferre Gola aza loko. Mpona nini? Ferre Gola, c'est quelqu'un oyo azwaka musique locale, parce que la rumba, c'est la musique locale ya Congo, amemi yango na niveau international. Tshala Mwana azala kobeta musique loko ya mboka kutu oyo babengi mutwashi, amema yango na international. Zela na expliquer, mpo musique loko yango bato bakanisa yango soki eza ndeni. Bob Marley azalaki loko ya Jamaïque, abetaka musique ya bajamaïcain, amemi yango na monde, biso nde tokoma kobina reggae. Michael Jackson azalaki musicien loko, azwa hip hop ya baaméricain, apanzi yango na mokili mobimba. Donc toujours faut puiser na localité, faut ozala na source oyo ozwi musique mpo mema yango na international. Sikoyo bato bamonaka kaka musicien international, musicien international. Musique internationale ezalaka te, ezalaka nde musique du monde. Soki obeti musique epanzani, babenga yango musique du monde. Lelo so osali nzembo ebeti na Braza, na France, na Portugal, bayoka yango, ekomi musique du monde. Eza musique internationale te. O musique internationale ezalaka te, artiste international azalaka te, ezalaka artiste du monde, parce que komosala musique oyo eza world, yango babengaka world music, elingi olakisa musique du monde. Mais lokola congolais toza bazoba, toza na complexe, moto moko koyeya mpe awa ke lokola akutanaki so na un tel, avandaka ne na Mbinza awa, obi avandaka na Lemba, lokola akutanaki na Messi, lokola abeta featuring na Buba, akomi international te. Artiste international eza moto abandi, par exemple nakoloba aza pe te, nakoloba soki tobi totanga bainternationaux lokola ekoma bongo, mais neti bagims aza artiste oyo asalaka musique du monde, po abima déjà. Na Congo nani bapesa bato ba disque d'or te? Ata disque ya argent na Congo ezalaka te. Mais yo oza Congolais, ozoloba oza international, omona te koya mayele ekoka te. Na Congo awa bapesaka trophée te, ata eloko ya litoi ya or ke ye topesa eloko ya litoi ya or na Sokoda ezalaka te. Mais là ezokende na mboka moko boye, oza Congolais, ozoloba ke je suis un artiste international, bakotuna yo na bato wana na mboka na yo ozwa nini? Parce que Gims na France azwaka, Michael Jackson na États-Unis azwaka, Shakira na mboka na ye azwaka, ba P-Square na Nigeria bazwaka biloko na bamboka na bango. Yango so abimi Diamond, so oke omona biloko azwi na mboka nezolakisaki aza international, to reconnaître ye na mboka. Biso mo boya na mboka na biso, Sokoda epiaka biso eloko te. Nayebi toyebisa bato na Sénégal que moi je suis un artiste international du Congo. Bon, en tant que Sénégalais, je vais te demander: qu'est-ce que tu as déjà gagné? Olakisanga plein ya Martin na biso, tu es fou, qu'est-ce que tu as gagné? Ok. Mpo awa trophée ezalaka te oyo ezolakisaka ye amérité. Sikoyo kidanger oyo tozala nango awa. Donc malgré nyonso wana, international. Biso nde tobeta miziki ya mabanga. Nakobwaka Lex Fomosi akotinda eso yoka na nzembo ya Gims abwaka abeba shule boga. Non. International biso eza kaka biso nyonso. Alex Mfomosi, mama nani oyo, nganda la Mariel na Bandal, espace la Mariel na Bandal, nabosani te Alex Mfomosi, Bibi Kinwani, yo artiste international koka Bibi Kinwani apia mbongo. Eso yoka kombo ya moto na nzembo ya Michael Jackson, esoka Bob Marley azoyemba na katikati nango, je salue. Na comprendre. Togrimase bato, tobetaka miziki ya Congo, mais tozomema yango libanda, toke représente drapeau ya Congo. Botikaka komvuka bato ngaka aza international, ozango te. Soki lelo bali basala équipe nde bajoueur bazalaka, tozala bajoueur ya poto bayana ya Congo na bato oyo babengaka international, torecrute bango, babeta CHAN musical. Na CAN musical bagims baoya. Omoni CHAN musical? C'est fort, hein? CHAN musical, so tosala CHAN musical ya baloko, CHAN musical na bajo wana baoya na nga na obeta. Mais soki bayebi ke babeta CAN musical, balongoli sikoyo ndambo ya biso baloko, ndambo bazwi bagims, bazwi badaju, banino, bazwi bavie na nga, loko akanza, bazwi awilo longomba, et puis bazwi jo wana bakanzaka international loko. Bomba ye Ferre yaka Prince, yo vanda na banga kutu nalokota nanga to babalo na obeta nanga te mpo na nanga mosika. Me batika nde kogrimasaka bato. So Congolais lokola recherche eza te, moto ayekanga aza international, nzembo nango oyoka yango te na Côte d'Ivoire. Nga mpe bapirate nga te, evunda evunda ndendende alekudi marteau ndende, même beat, même makambo bayoki yango, basespire mpa na nga te, ale nakomi danger. Natuna kasi mutuna nani, donc mokope international litufi. Zela, mokope artiste moko alamuka banzembo nde azobwaka na ye mpe bato te wape tobengaka international parce que abwaka. Tenga motu bana bato Congolais abwaka bato te, oliaka. Bato mokope artiste. Akobwaka Sokoda afutaka te, obwaki te, omoti bato so ayebi nzembo moko abwaki te, akowelela kaka yemba, akobwaka saka na mabanga. Sike efutaka. Mabanga nde yango tolelaka sikoyo. Oyebisa nga naza boye, olobaka ke yo oleki nga na mabanga, nga bakopianga 2000, yo par rapport à kombo ozwi 5000 mpo oza yo oleki nga na mwa vitesse wana. Moi je reconnais, po moto mosusu atali fe aoyemba Prince fa abwaka nga, ah Prince zwa 300, zwa 500, ah, mais Ferre oyebisi bongo te, Fally oyebisi bongo te, Vincent oyebisi bongo te. Par rapport nga mona bike vitesse nanga g 500 oyo ekoki mpe mpo na nga nabendaka na okoma, ocomprendre? Mais oleki nga nde na bongo, oleki nga nde na mwa mbangu, mais naotala kuna soki na démarre mpe nakoleka. Mais eza te keloko oleki nga, faut koma kaka international. Nga mise nyonso avanda na Congo awa abwakaka Bebe Ashuna, Eric Mandala. Atikala kozala international. Akosa famille na ye neti nga so na bengo na bengo yaya ndenge nini betu ibetu. Donc oboni mpena bango nyonso? Mpo na bo bango nyonso te, lokwa kanza. Ah, donc ekai nde. Awilo Longomba, Nino, Daju, Werrason loko abetaka musique typique congolaise, ndombolo. Loko siko bango bakanisa so babisinga loko bafingi te. Nga nakozwa nzembo moko ya kintweni ya kitsoso mabiala yude yeye ya bayombe te. Nasala yango afro, na modernise yango mpo mondele mpe ayoka yango. Nalingi koloba te ke naza international, na modernise musique na nga mpo étranger azwa mpe moyen ya kosavourer yango. Ndenge moko bagrand frère na biso baFally, baFerre, Innoss. Innoss amemaka drapeau mboka mpe loin. Me bolinga kolobela yango te, akendaka nango loin. Selon ngai te, mpe tia nakutana na bayanke mosusu oyo akanga bafoto te, biso. Mais avandaka nie, aza na biso wana, abetaka Afro Congo, atiaka yango te Afro international te. Kwa simple to alingi kaka mingi na simple te, ayebi ki toya baloko, biso nyonso tobetaka musique. Mutu toyoka libanga ya Didi Kinuani ya tiatu, as'inspire pa Grand Kallé, as'inspire pa Madilu, as'inspire ozomona moko abandi achacha pichu chimberi eoya te, tokobanda kaka ndendendendendendende, guitare tu toobeta, Grand Kallé abetango, Madilu abetango, Tutu Kaluchi abwaka ya nono, abwaka ye mpe na nzembo no générique eza siko international. Yango olongoli nini ya bacongolais oyo tie tomonaki? Ah, ye akomi boye ndenge nini? Asali différence quand même. Eza te, tobwakaka mabanga, tobinaka ndombolo, tofinganaka na baTV. Soki osomi montre, okolobaka oyo moto na kina aa nango te, so pe car olakisi toza bongo, biso nyonso tobeta musique atypique. Ah. Voilà. Parce que tu retenu moi leçon moi concernant makambo ya musicien locaux na musicien pe international. Donc tobi ke awa aza na ye te. Biso nyonso bango nyonso kaka baza balocaux. Sikoyo mimi apres nalobi ke oyo. Ah, elobata musée. Ah. Napesi mbote, tosaute page wana na album na osala kopia masomo so importance te. Napesi ye kaka mbote wana, ndeko nanga Minya Bwa mbote. Naza na album na osala, naza na studio, komona ngo Métamorphose. Okimi question. Obangi no makambo. Nabangi baoyo obetanga mpa Minya na bolando mwa nsima balabala batini mituka boye. Tosota yango. Tosota yango. Donc c'est eza nango kermesse kasi. Nini wana? Festival bazoloba. Eza kermesse. Ah, kermesse, malgré ça bainvitation ba kermesse mpenza. Donc c'est que Minya aza na raison. Voilà. Ana raison. Kitoko kutu aganye. Ah. Ta sikoyo. Ta sikoyo nini? Boye sikoyo omoni koignore bamakambo bato baosala. Biso sikoyo toyabata Wenge, nga mpe pire petit ya Ferre ti nakodémarrer mpe Fally yango ti mikongo yango, caméra mpe yango. Mais sikoyo naotambaka, moFally asali nga na nakomi te, ofinga moto aleki yo na nayebi te banda nde nini, mpo ngango na motuna nde na boye. So namoni Fally oyo, nakolongola ata opiananga mbote te par rapport ya grandeur ya masolo. Nga mo nayebi ke o aigle baza na esprit ya banoko. Nga mpe nde nabona koignore nanga mpe naboyi, mpe naboyi na bandi mpe koloba oyo balobaka mpo na ye. Mais à quoi ça va m'apporter na carrière? Complexe baza nango. Nga so Fally asala makambo, namoni na nga bien, bravo. Bagola mpe baoyina nga te, bayebi ke ye asolaka boye. Naza artiste, je te dis que je suis pas fan club de Ferre Gola, mais na supportaka Ferre Gola. Donc so batieli nga Fally awa, Ferre awa, bateli nga opréféré nani, nakoloba na préféré F oyo eza na E, après nakozwa F oyo eza na A. Ah, je suis clair. Ferre aza na premier lieu, après Fally. Voilà, mais ça veut pas dire que nalinga Fally te. Pareil, so otieli nga Messi na Cristiano, nakozwa Messi, après naponi te, après naponi Cristiano, po Messi ayo préféré na nga. Ah, donc eza choix na ye. Ouais, mais sans insulter. Voilà. Donc eza na kermesse te, hein? Eza kermesse po baza à l'aise. Ah, po baza à l'aise. Mais bango sikoyo kermesse bongo bakosalaka yango jamais. Vi na bango mobimba. Totala nano, topesi bino chance. Ok, sikoyo tolobela so masolo ya répétition mpona Festigola oyo. Sikoyo eza ndenge nini botravaille, ndenge nini makambo eza kongo? Totravaille, totravaillaka kuna na kati, kuna kati ya kermesse yango. Kermesse wana, mindele Adidas baye. Kermesse yango, podium ya 40 mètres, scène ya 20 mètres. Ela. Kermesse yango, cachet bandi na de shaba na bato ba 30 minutes ti likolo. Kermesse yango, bon te, babaya biloko mosusu eza confidentiel, toloba yango te, mais bon, ezoleka bien. Ezoleka bien. Biloko ya boye, Fally, tobetela yango maboko. Mwa motema mabe ya congolais, so oke na. Tanzanie, banini, Kenya, okuta baDiamond baa na biloko na Papa Wemba akufa na Na nini? Oyebi Papa Wemba akufa nini na Côte d'Ivoire? Oui. Eza nini? Ezalaki na concert. Festival. Ya bato bayemba, on dit premier gaune. Pa gao. Mais lokola ezalaki ya bango kuna, topia yango importance. Nakenda kobeta na festival, na kermesse nini awa, ekomi ya Ferre, ekomi ekomi kermesse. Kermesse. Ça, c'est le Congo. Après, na kermesse yango, sikoyo bamindele baye, bato ya Adidas Arena baye, oke mpena kuna, osigne, bapesi yo enveloppe, bapesi yo groupe ya bacompagnon. So oza na groupe te, bapesi badanser, bapesi nyonso. Tokolala kuna 2 jours na kermesse, bapesi bachambre, tolie, tomeli, et puis tosigne na livre nango, biso bao bato todévierge kermesse. Soki bokosalaka lokola bino bobangaka kolanda makambo ya Ferre na miso mpo bosala, bokobanga, mais c'est encourageant. So bosala yango, ezala bien. Et puis bonne chance na confondre bino po bino boza neti mwa yango tobenga bino ba deux fois deux fois, bozwaka mpe bota. Sikoyo biso nde tolaka mibali. Bonne chance na bawarrior nyonso na double concert ya Fally Ipupa. Naosoma baFerre awa, mais ta sikoyo biso nde toalaka po Ferre abenganga te ndeni osala émission, otangi nkombo Fally. Tozala na temps na te biso. Bonne chance na bawarrior mpona 48 heures ya Martyr ya Fally Ipupa. Ici c'est Prince d'Angola, yeyo batindi nga te. Bawarrior tout soutenir Elmara Aigle le 11 et le 11 août na le 12, hein? Le 12. Oui. Voilà, 48 heures ya Fally Ipupa. Bonne chance, totonda wana na stade Martyr, engombi toya wana quoi. Biso nyonso ozala? Na ozala, tozala wana pour la bonne musique ya Congo quoi. Wana eza concert ya monene ya Aigle. Tozala wana boye, bino pasi. Bakoka te. Bakobengana, okende, bazwi visa, bakoti yango nini, okiu babengi Macron, tata wana asali boye, bakati papier, yo longwa, ye moko ayeli yo alekata zo. Oh, bobangaka nini? Bozala banoko, bozala mibali, bokosala mpe oyo asala. Hein? Nganga oyo ti na mpe na lepate na signe mpe contrat, bakonile mpe ti ke yo nde nini osala émission, olobi mpe bolama bato wana, mais naosala publicité concert monene oyo naleli mbongo mpona kokonfondaka bino ti bozongaka bato. Ti bozonga bato, tosolola. Polémique ya ndula ezalaka normal, bomema yango te ekomaka ndeti tokobomana na banzela yala bongo te, eza mérite. Voilà. Merci. Sikoyo obeta tous les 2 jours na festigola? Nga nayebi te so nakobeta tous les 2 jours. Nga naza bona komolala nanga na veranda, Ferre dala mema bilamba nanga te. Naza nanga wana, donc côté to akei na alandaka kaka. Donc na miyebi te côté naza. Mbala liboso na signé contrat festival ya artiste. Ah bon? Nabetaka moko ya école française depuis kala, 2017 na Braza. Donc na ndenge boye, babagage, biloko toza baFerre na veranda ne wana, nga mokala ti. Mukala Ferre. Nazaka wana. Merci beaucoup, Prince d'Angola. Nous sommes arrivés à la fin de l'émission. Tosepela mwa mabanga, mwa keke mabanga banini. Kiloko kaka. Ah. Osentir yango. Napesi bato jo wana bwakaka bambote, bato nyonso jo wana bwakaka. Oh. Topiyata ye mulubaka bato yango, kasi toyeba bango. Bato Josue Bonganda, manager na nga, bwakaka, napesi bango bambote. Bato Empereur Kamfufu abwakaka, napesi bango bambote. Bato tu bayaka komela chez C'est Marielle. Chez la Marielle, napesi bino bambote. Mare mpe aza wana, avokende mo ndenge wana chocolat, mama na patron. Patrona, donc faut kende mwa nzwaka mwa transport esalo bien. Lelo mabanga eza te, rendez-vous tokutana le 4. Mwana abungi nzela, wabo totikaki bango mosika owo, aletala ndenge bapetiango bakoma bilobaloba na baréseaux sociaux. Festival ezolakisa baleki nzela. Omoni bino rando bozoluka na kombo ya Ferre Gola, ekeka bongo ale bino na mafinga, biso na bulo, ekeka bongo. Bango na nsima, biso liboso. Ekeka bongo. Donc yandi toyoka kuna na festigola. Basi kuzobongisa yango wana ti. Na fesigolo bagolo nalobi tokoya mobondo. Eza Bagolo balobi tokoya mobonde e, nakoya na kitambala. Apres nake yo na ye na voisin, boyebisa l'autre là amivo le padre te sia muki. Hey, merci beaucoup, fidèles abonnés. Tokomi na suka ya émission na biso. Toyambaki bongo Prince d'Angola. Bino moko boyoki ndenge aexpliquer, boyoki, ah, donc boyoki vraiment mama so ndenge eleki. Tokutana bongo na Festigola. Là maintenant, je salue notre DG, Maman Naomi, Motema Yves. Si vous avez aimé les images, remerciez. En tout cas, Shadrach Kitala.